Ako mama mo boboto, mama oyo azalaki kosangisa ba artiste nyonso, abandaki kotala niveau te. Mama Shako. Ba comédien bozangi mawa. Mama Shako akufi mais bozaka na ba téléphone kaka na ba vidéo boye kaka ko filmer. Bozolela te, boza na mawa te, boza na émotion te, boza na somo te, mais bozowela kaka bo filmer ba video na bino ekota na ba internet, bato batala bino, ba virele au moins 50 euros, ba virele au moins 100 euros. Boa mitema mabe hein? Mawa esila na mitema ba comédien. Mawa vraimen ezalaka lisu te ya ba comédien. Bolingo ezalaka lisu te hein? Tozokende wapi pe tokomi wapi? Ya motuya mutu munene lokola mama Shako akwei nzeta mobese ekwei, ebongo bino ba nzeta kokauka bo filmer na ba telefone, bozolela te, mawa eza te, bozowelaka bo filmer, botiaka na ba YouTube, botiaka na ba page Facebook. Donc mpo na bino bokoma kosepela mutu akufa mpo bino boganye na bino ba video. Eza mawa pe pasi. Nayoki pasi, nayoki mawa. Bolingo eza lisusu te. C'est-à-dire bokoma kolinga ba événement ya minene salama. Bino ba comédien, natia bino musapi, bino ba comédien, bino bokoma kolinga bato ya minene bakufa po boya na ba caméra, boya na ba vidéo, bo filmer, botia na ba internet. Et puis mbongo yango bino bozwa déjà na ba internet, nana asombi déjà lopango na mbongo ya YouTube. Eza pas, c'est triste. Mawa, bolingo eza te. Tozobomana. Mutu lokola mama Shako tanga kwei, comédien nyonso efala kozala na père olela, oza ata na makasi osimba téléphone te, oza ata na makasi osala vidéo te. Bato bakosala vidéo ezala bato babengaka ba Prince Aline, ba chroniqueur na ba chroniqueuse nde bakoki koya mpo eza mosala na bango. Mais bino ba comédien bozali bobungisi ya bino ya motuya. Fallait bolela, fallait bo manifester mawa, mais bozo manifester mawa te. Bozo manifester ka ba vidéo, ko filmer. Pona bino eza bien, pona bino mbongo ekota, c'est triste. Pourquoi bozo comprendre te? Pourquoi bozo comprendre te ndenge batu bazo kende? Bato oyo toyebaki ba espoir na kati ya mosala na biso, bazo kende, bazo kende. Chico Pululu, molimo na ye pema na kimia. Akei, Dadi Kitambala, ake molimo na ye pema na kimia. Batu bazo kende, Solange Mindondo, akei, batu bazo kende. Mais bozo lela te. Et puis bozo sosola te. Mais ekomela bino feti, ekomela bino place à tapage, ekomela bino place à kosala ba vidéo. Pasi pe na mawa. Nasepela bino te, ata muke. Bolingo ya mbebo, bolingo ya komonana kaka boye, soki obengisi mutu na filme na yo nde olakisi ye bolingo. Mais bolingo ya makambo mosusu boza nango te. Pasi pe mawa. Beni Nadia International, mwasi ya pembe, femme le plus belle du monde. Pasi pe mawa. Et surtout ya pasi pe ya mawa lisusu mboka na biso, ah Congo. Ah Congo. Et ya boye Félix Tshisekedi wa Mulumba. Okoya na niveau ya diaspora po toyebisaka ba Congolais bazonga, baya Congo. Yango moni ba diaspora basilikaka, baza na raison. Maladi ya minu, opération ya minu, bokende kosala mutu malamu te, te kata ye nerf ememe na liwa. Quelle sorte ya peuple oyo elobaka boketshu wa yambo? Quelle sorte ya peuple? Quelle sorte ya bopito eza na Kinshasa? Bopito ya ndenge nini? Bopito oyo contrôle nango ezalaka te. Nalelaka eloko makasi. Contrôle ya bopital ezalaka te. Et puis chose grave na Congo, moto atekaka na pharmacie mais babenga te docteur, docteur, et puis fier. Naza docteur te, atekaka na pharmacie. Et puis alongola pe bato bazemi. Mwa mwasi ake longola zemi, ake luka pe docteur wana atekaka na pharmacie. Aza docteur te, azaka moto atekaka na pharmacie. Mais lokola babenga te docteur, docteur, akomi pe longola bato bazemi. Tala niveau ya insécurité publique toloba. Gouvernement tout wana charge wana bazongisa yango na gouvernement. Gouvernement oza na suivi ya mboka na yo te. Boza na suivi ya roulage, kokota na mutuka ya mutu, kowela na mutu volant, wana nde boza na suivi nango. Boza na suivi police na butu kotambola na sa kalamu kokanga ba couple na ba carte électeur kopasola wana nde bwana suivi nango. Mais suivi ya makambo etali santé ya peuple na yo, gouvernement congolais boyebi yango te. Et puis botikala oyeba yango te. Boyeba yango te. Bino boyebi ke bwana bambongo na bino. Soki passe ezwi bino, bokofuta ba billet boye na mikili ya poto boye kozwa soin mpo bwana bambongo na bino. Bongo peuple normal oyo bolandelaka suivi te mpo na nini? Moto lokola Mama Shako, artiste monene reconnu na RDC, reconnu, aservi mboka ta molai, esengela mérité ba honneur ba valeur. Vincent Souci akufa kaka boye likambo ya diabète. Moto ya diabète ntango abeli bazongisaka mai mbala moko te. Berere ya bamédecin bakenda bazwa mai mbala moko twa na nzoto ya moto aka na sucre pa esali bamakambo mosusu na nzoto via kota mabele. Ndenge mona Mama Shako bokesala moto opération ya minu, koma bokokende ntina dimension ekata motu nerf, seke bosalaki opération malamu te. Et puis avant nanu basala Mama chaque opération, hôpital akomaki baboyaki non koyamba ye parce que Mama Shako ayaki na assurance maladie oyo Mama Denise alaka. Mama Denise, mama ma, mwasi ya président de la République Fati Tshisekedi Béton, asalisa assurance maladie ya bacomédien. Botala place gouvernement congolais nayebi te quelle sorte ya kosakana na peuple na bino. Oyo eza kosakana na peuple na bino. Boleki bolobi ke non, bosaleli peuple, bosaleli bacomédien assurance maladie. Mais assurance maladie, moto akóma nango aprésente yango na hôpital, balobi ke Mama Denise afuta mbongo wana te. Mama Denise afuta mbongo te. Mbongo na assurance maladie ezalaka te. Mais bacomédien bayebi ke assurance maladie mpo basalelaki bango wana ezalaka na mbongo, soki akende yango na hôpital bayamba ye. Nzoka te, eloko te. Bakende boye, hôpital ekomi koboya. Hôpital elobi ke Mama Denise afuta bambongo wana baassurance maladie te, mbongo mpe na assurance maladie yango eza te. Tokotraite yo ndeni tant que assurance maladie oyo eza na mbongo te? Gouvernement congolais, soki bokoki eloko te, bolaka bato te, bosala yango mpe te. So bomoni ke boza na capacité ya kosala eloko wana te, bolaka bato te, bosala yango mpe te. Parce que tolanda na baetando ike, Mama Denise alobi kasali assurance maladie mpona bacomédien, mais comédien ake na hôpital, baboyi koyamba, babiseki assurance maladie eza te. Oh God, tozokende wapi? Telle sorte ya peuple, tozokende wapi? Kongo mboka na biso, tozoperdre bastar, bastar bazokende. Contrôle ezali te, contrôle ezali te. Bokendaka na badispensaire, bacentre oyo ya mikie, bacentre oyo batiaka barideau na porte, avokota okota rideau lokwa na ndako. Bacentre wana eza bacentre ya kokanga, mpo bacentre wana bana na mikanda te. L'état congolais oyebi bango te. Lokola oyebi bango te, bacentre wana fo baarrete bango, fo kokanga bango, parce que bango nde bazoboma bato. Okotuna mutu oyo azosala, azosala médecine, okotuna mutu azoyamba bamaladi, place asilisa classe toyebi te. Na kala biso toyebaka mutu oyo babengi docteur, docteur oyo babengi docteur, il faut asilisa na baLovanium, na Ngomba, na campus. Otali niveau na ye, osanti ke aza munganga tangi. Mais lelo ekoma mutu moko boye asilisi, soki asilisi na IFASIC, akomi docteur. Est ce que na IFASIC batangisa médecine? Awuti IFASIC, makomi docteur na Congo. Oh God, tozokende wapi? Moto asilisi na ISTA Mushetu, mais afongolisi hôpital. Ah, Tati Shako, Bac de France, mboka na yo ekufi ya. Tozokende wapi? Christelle Mamulupungu, tozokende wapi? Tozokende wapi? Tozokende wapi? Beni Nadia, mwasi ya pembe, babi mwasi ya star, aza star. Kolo merci po pesanga mwasi malamu. Tozokende wapi? Tozokende wapi? Gouvernement congolais, gouvernement congolais, nabeleli yo combien de fois? Nabeleli yo trois fois. Gouvernement congolais, gouvernement congolais, gouvernement congolais, fongola misu, telema, zala na suivi. Bozalaka na suivi te ya kokanga mituka na banzela, bozalaka na suivi te ya ba bureau de ba faux bureau de, toyebaka pe, toyebaka pe ba identité na bino te, bureau de kaka n'importe quel bureau de. Bozala na suivi ya kokotaka na ba centre oyo ezalaka na ba rideau, centre moko ya mokie, centre bozo autoriser yango pe sala. Esalama wapi na mboka nini? RDC. Yango ozomona bazoboma bato, bato bazokufa na bahôpitaux ya bongo. Po na, na munganga général na bango docteur oyo ya kolo ya centre wana atanga wapi? Oyo atanga na IFASIC, oyo atanga na Mushetu. Est-ce que na Mushetu kuna batangisa makambo ya médecine? Ista. Oyo atanga na ISC Mura. Est-ce que ISC Mura batangisa makambo ya médecine? Oh God, tozokende wapi? Et puis ba test oyo ezalaka na bopito na kala oyo biso toyebaka, afin bayamba munganga, faut aleka na ba test vraiment ya solo, ba tester bayeba niveau, niveau d'intellectuel na niveau ya bagage na ye. Nini oyo auti kozwa na ba classe. Mais lelo ekoma na kaka mutu moko boye, D6 moko boye, alati elamba pembe munganga. Akomi mpe kotuba bato batonga, akomi. Mais eloko elekelaka nga no na Congo, mes chers amis, bandeko bozotala nga, eloko elekelaka ngai na Congo. Mutu asalaka na labo, aosala na labo, mais atubaka bato tonga, babengaka ye mpe docteur, asalaka mpe bato ba opération. Mais eloko ya tangela ye na classe ezalaki laboratoire. Mais okokende kute kota ba opération, azopasola moto godi. Nayebaka te yango ba médecine yango ya Congo ezalaka ke yo oza na yo mutu moko otangi no ba cours wana nyonso, osali ba option wana nyonso na evandi yo na mutu. Po toyebaka, tomonaka ke na médecine mutu mosusu aza spécialité na ye eza chirurgie, mosusu spécialité na ye ezali kotala kuna microscope, mosusu spécialité na ye ezali boye, mosusu pe, non, c'est-à-dire que yango monaka na bopito ya minene, docteur na docteur aza na ka na ye. Donc soki obelaka lokolo, okuta na docteur ya lokolo. Soki obelaka misu, okuta na docteur ya misu. Nde mona mikili awa ezala na mboka mondele na poto. Soki oyoki oyo nayokaka minu pasi, okuta na mutu ya minu. Jamais okoki ekuta na mutu oyo asalaka bato opération ya, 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 eh, toloba na opération hernie, ake etala makambo ya minu. Non, esimba te, eza mosala na ye te. E mosala na ye te. Munganga ya poto, mosala oyo ya ye te, ayebi soki oyo eza mosala na nga te. Mais na Congo te, Congo te, Congo mutu aza, aza mutu ya minu, munganga ya minu. Bayeli ye, mutu alobi ke non, naza, nazoyoka sali bumu pasi, mwana mwasi, alobi nayoka sali bumu pasi, oyo ezolakisa ke aza na problème MSU ya ba myome. Mutu aza munganga ya minu, mais azo consulter mutu ya bongo oyo aza na ba myome. Et puis ayebisa ye ke faut tosala opération. Mais ye aza spécialiste na minu, dentiste oyo balobaka. Mutu ya minu, tala niveau, tala niveau ya négligence ya mboka na biso. Tala niveau ya désordre makasi oyo ezalaka na Congo. Yango moni lelo na ba mama Shako, ba star ya minene bazokufa. Po suivi eza te. Suivi eza te na mboka. Contrôle eza te. Gouvernement ozwa mosala na yo te. Osala mosala na yo te. Bato bakokufa. Bato bakokufa. Merci tomoni ba soso bakomi le peuple d'abord. Et ça biso plaisir. Et puis chose grave, mboka lokola Congo, mboka munene, mboka ezala ba mbongo ebele. Ba osepela na soso, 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 eloko kwa soso. Bato ba sepela ngo, ba sala ngo pe publicité, ba sala ngo promotion. Soni, triste, mawa. Pasi po Congo eza mboka munene, eza mboka etondi bomengo. Congo eleki Angola, eleki Brazzaville na nyonso. Mais Brazzavillois, Angolais bakosepela po na soso te. Baza na temps wana te, baleka da ba temps wana ya osepela. Basali bango soso basepeli. Baleka ba temps wana. Donc biso kaka totikali po tosepelaka soki basali biso soso. Soso tala niveau ya Congolais. Aosepela te ke mpo gouvernement akwesi mibeko moko boye ke un mosusu bana mboka baa na droit bakende kodefa ata crédit na banque. Mwana mboka aza na droit badefisa ata mabele, afutaka ndambu ndambu. Mwana mboka aza na droit badefisa ata mutuka, afutaka ndambu ndambu te. Congolais osepela bongo te.